nga nakanga ti lelo na boya opeso na kana ngo nalakiso yo kutu echarpe ya mbongo no osombi opesa nga star nalata na boya kozongisa yo ofunda nga te sikoyo nga naki ofundo mpo yo ondimi te ke naboti nga na wana efo afunda moninga magali mpo mona koza zoba yango obimisi mutakala mobali lo na réseaux sociaux nga na oso eza na motu fami ya moninga ya justice ya nani yo wana preuve ya echarpe wana ndenge osombaki wana preuve nga moko mpe na ndima kopesa ye nga mpo omona ye nga na oyoka malili olobi star na nga Carine yo ozolenga zwa no echarpe na nga nga na ndimi nga zoba nalenga nga boyi na otika nalenga yo star mizipika oloba na nga bongo na ndima mpe na wangana te kopesa nga te opesa nga me na mela oyo yango mpo na mona yango eza kitoko naboya mpe kozongisa seke yo nde fofunda nga na leta Popo na nga eloko oyo yo moko opesi nga okabeli nga natie na nzoto na mizipiki malili lobi oya osenga wana posa kingo na nga oyenga obenda nga eloko ozwa te echarpe ya te dossier kekei na mbila donc nga na yo mama pour ton information yo nde faut porter nga plainte nga en tout cas plainte na nga namoni policier abimisa nga zoba na okoka humiliation wana te devant la police ok merci wana eyaki ya yo connasse de chantal yaka Chantal okomosanga na mawa nakoseka oko koseka te oyebi bakoseka moto akwe na velo chez Chantal bola ngeso mama pakati eh hey, yaya nakoseka esili gout koseka ekomi ngai omoni vie eyaka vie ta ndenge oko koseka okomi koseka ya ngai joie eza te na koseka oseka esu naturel te koseka ekomi okomi force Omoni vie ya presse? Omoni vie ya kibalado ya kiyanke place esukisi yo? Okomi oseka na volonte na yo te. Est-ce que yo ndima na vie yo po okoma koseka ya moto akwe na velo? Ta lelo ekomeli yo eh. Natalaki ba video na ba page polemique ozomona ke motema ezoseka te. Elongi ezoboya, ozo forcer olinga olakisa bato ke tout va bien. Mais ça se voit na elongi no ke ça ne va pas ma chérie. Tout ne va pas bien ma chérie. Hey, wana olingi okosa banani? Wana olingi osalela biso eh? Nde bomesana ko s'inventer ba vie. Olingi osalela biso vie moko ya film, vie de rêve. Ma chérie, pour ton information, okosa bato baotalo, conscience no okosa yango te. Omoni vie de rêve wana ozo rêver. Esengo ozolinga olakisa biso ke ozoseka no oza lezi ya toyebi ke eza leste yo mo mitana kitatala elongi no ezolakisa misère Yo mo tala video no lata veste ya pembe lobi na gilet mabele limwe na gilet ça se voit que ça ne va pas yo osala mabele ti yo ya moto ya poitrine mais lobi libele emonana te yaya oyo ezosala eso ba live ya kozala kizengi ngai na promettre yo yaka osala ba live osisa bracelet na kasho beta yo na omema yo okoloba bilobaloba omoni lokola oza deya na plainte ya mujakina yo tokomema ifo oloba bilobaloba olekisa mayele Po yo nga posa na nga eza yo bracelet wana yo il faut osala yango na cachot ferme na kati kuna. Omoni deja discipline ozwi eh. Bato nyonso bakomata oh. Boza respect maloba oh la reine ngeso ngeso lelo akomi osenga bato ba oyebi mokili oyo omoni ngeso la reine leo ngeso akomi kobanga akomi na bato eh. Bato nyonso bosenga ba demande bomata bandeko respect eh. Bozala prudent na maloba ah wana babenga yango chicotte on t'a éduqué en distance omoni nde okomi olandela maloba bato ya la loupe kala yo anda olandela te kala yo ozalaki soki bato bamati bamati prière baofinga en desordre omoni lelo nde okomi malembe malembe omoni lelo nde okomi ti okomi bozala mayele na maloba ah ça veut dire ngeso abangi ngeso alengi Okota ka na kombo ya ngeso la reine yaya yo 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 so sisi bracelet oyo libanda te na okoka yango te yo il faut yo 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 ti okota ferme encore oza no kizengi na kolobiso biloba loba ti operdre maloba ozonga esu pa juge beta koseka wana Oloba mwa mwasi oseka ndoki na nde na miyebeli ah yaya nga mpe nalingi okufa te ngai yo ifo ozala kaka me yo osisango moi nde oyo balati elo na ndako yo osisango kuna Oye na sa so oyebi keko na silence oyo navandi ere natali video no po yo yo loba na bato te yo moto oloba na bato Karine asalisa mabele oyo to ofinga na asalisa mabele une semaine ekoki te yo oloba ye na asalisa mabele sikoyo lobi oyo olakisa mokanda botala eloko mama ba chinois alukaka sikoyo nasalisa ye mabele na mokanda nani olakisi mokanda no oexpira depuis na 2022 ke naswanisaka mpo oza na mokanda nga na mokanda te nandimi na sans papier sikoyo nango nalobi eh ndenge olobi lobi naza na mokanda te sikoyo mabele oyo obelelaka asalisi mabele mpo omonake oza tema zoba ya niveau yoyebi te kosalisa mabele basenga identité opération mabele basenga identité opération mabele bakosinisa yo papier au cas de problème ozwa engagement na yo to soki oye na mutu mutu wana signe là c'est pour ton information oyo elobisa ngo nasalisa mabele eza bokokaka nde te botala karine abota karine yango to ah, eh, presque ah, nde nini motu ya libele boye ya kotelema mais normalement yaya normalement ya ndenge mpe ya nzoto ya motu ti na basacrifice nasalaka mpo libele na ngai ekweya te yo okosa yango te vie oyo omenaka na ndako wana ti ofungolaka live ozoloba ya kosila soni na kozala zoba meme bato ebele na kini baya na mabala basouffra nde yo osouffra na libala te Mwasi ya libala na ndako azanga canape asalaka live kaka na kwa mire na nsima tableau moko ya kala de, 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 de coin na ye mais tala na biso ba célibataire soki natie mwa basapato na nga 1 euro te nakiti na salon e mwana na cuisine e mwana avandeli mbetu hmm? Oye na monoko makasi baninga nabengana baninga na nga nabengana baninga na nga kimotema mabe oyo ozolakisa baninga lelo bakokota prison babiso basala ba inane mpo na kolanda yo oboti bana ti baofuta tout se paye ici bas okomi koloba ya soni nga nde na boye soki nake magasin kaka nde naa na bracelet boye namoni elo moko ya kitoko ya cher nakoyiba wana sikoyo okomi oloba ya soni wana okomi oloba sikoyo ya soni so oza mwasi ya tembe kende yiba yiba mpe eloko ya cher bakanga yo okende oboloko molimo oyiba ekotu ko nzambe na nga molimo akoyiba mpe aka ndenge olobi ke soki namoni eloko ya cher nga nakoyiba ko yaya nasungoki oyiba ata na Dior na Gucci koyiba no na bazara te kuna bato balekaka ebele na ba H&M ata oyibi baomona te ya Chantal yoka ba magasin fo oyiba Dior Gucci oke na Louboutin Hermès ba Louis Vuitton Chanel kende mpenza na babutike oyo eh ba Balenciaga oyo ya sango comme ça kuna lokwa bato bakotaka mingi mpenza te ere ozoyiba sécurité ezomono na caméra comme ça ere obimaka bakangi yo yiba ata linete ya pamba yaya bakangela ngai oke prison juge asigne mpenza papier ke oyo oh, lokola okontinue oyiba kota na kati koke oyibela ngai na hm na zara te kokendele ngai kuna te na baprimate na bamango bilo ya pa pamba te mythomane so yo owangani 1700 nakangisela wana piao ekamwisanga bato kutu bazala na groupe no bakangisela so 2900 lobo oyo ofingi bango de 2900 euros na 1700 il fallait kozala reconnaissante epa banani epa bato ya 2900 bango ko bakangiselaki yo mbongo ebele mais soki ofingi bango olobi mpe kobengana bango so wangani 1700 na okamwa na okamwa te ere ozwa 1700 nde ozwa courage ya koyebisa nga ke nga nde nawe chaque samedi na pointaka eloko nini etindaka oloba bapesi yo mbongo yo yebi te moto oyo bakabeli akoma bilobaloba mpo alakisa ke ata biso basi yoyebi te mpe biso basi toaka bongo soki mobali akabeli yo mbongo mikolo wana okoma ne gentil gentil ndeni nga nayebaka yo okendaka kosigne chaque week-end nayebaka yo ndeni ere natindeli yo 1700 natindaki yango à travers motu nalobaki un jour wana na live ere natindeli yo 1700. Nde okomi ko expliquer nga vie na yo. Nde nini nga nayebaki ke yo babetaka yo. Soki makambo nakoloba nakosi mutakala ndeka a temoin. Jour ya liboso natya bino ye na conference ezala mokolo oyo obengi nga ozolela banda ntongo olete nzala nzala nayebi so eh, ya na France kuna na na moto asiro na oki opia oyo te ziana nakotisa camarade na nga akana mwa ba 50 na ye bosolola bien comme ça akabela ko mwa ba 50 mwa ba 20 okoki ozala na nzala te mokolo ya liboso nakotisa yo na ye na conférence mpo bosolola tu te rappelles nayaki na ndako na nga ninove mokolo ozwi mbongo wana osimbi na maboko obengi nga nde okomoyebisa nga secret okomoyebisa nga vino mobimba ozotubela lokwa moto ya masumu aye kotubela epa nani epa sango mokonzi ndenge omoni nga boye chaque samedi nakendaka kopointe mpo na makambo ya mi josé vie ebeba nga mwana wana amemela nga bamerde ndenge eza kutu boye okobetela nga na masolo ya nani oyo komoni nani eh, komoni nani oyebi garçon oyo asaper oyo abota na linda komoni nani komoni nani mboka garçon asaper oyo akoma, akoma na linda komoni nani César, merci. Ozolelela nga. Oye koyebisa nga vérité ke oyaka ex ya César. Wana yo te. Ere ozalaka mwasi ya César nga nazalaka. Na vérité jamais 7 ans. La baronne. Mutu wana ya Hollande abotolaka nga Cesar ti abimaka na Cesar mpo ayebi ke Cesar azalaki mutu na nga. Obanda kobetela nga vie na yo ndenge obanda olalana na Cesar epa petit na yo moko na France. Natuni yo ngabi me ndenge okoma na libala bolobi ah tala kaka libala yango ndenge ezalaka mobali atrompa nga koyokisa nga basoni na miso ya bato yango un moto aka na César r César akomi na Linda yo loba na nga bobeta Linda na Paris bokata ete mokolo oyo menaça Linda bandeko ti bomona Linda longwa la Chine avant alongwa la Chine bomona ke Linda akoma ye kokotela Chantal abanga bakata ye kaka ndenge abota na César ba Chantal bakutana na Linda soki wapi John te John sambia bato te naoloba bien César oyo asaper naoloba bien César ti bomona Linda koma osola na ye kobanga mbe boyoka bakata Linda soki ngai na ndo osola na Chantal te likolo ya César ye moko explike nga abi César mobali na ye ti fi wana ya Allemagne akomi soki mpe ya Hollande akomi olala na César eza mpo aswisi ye motema la baronne Linda tosale mabe César akobimisa mbongo te abengisa fi wana uta Angola ya ah, Paris nyonso bayebi ke nga na muta César oui wana azoloba na kolela si afuli bangi Linda yebi heure tosolola soki obanga Nzambe te ngam na obenga Linda Linda mikolo oza mayele baolinga bakata yo zala.